Bible, tanga ozana kati la Bible, sala ba recherche, oyeba pourquoi Nzambe. Tala Nzambe na 2 Épître à Corinthiens chapitre 7 verset 14. Alobi na kati na peuple oyo ya ngai, oyo babele la kakombo na ngai. Soki bango ba abandi nanu na likambo sute abandi soki bango ba sambe. Ba luki elongi na ngai. Batiki makambo na bango ya mabe ngai na ko guérir ba mboka na bango. Le premier pays oya yomoko ezali nanu yomoko ndengo zali wana pokati na yo oliaka omelaka olataka makambo onyo seleka na mboka yango eleka kati na yo. Mais abandaki na likambo ya ko sambela parce que c'est la clé de toute chose. Soko yebi ko sambela te tuna ba papa pasteur to ba papa diacre comment je peux prier yenge beno yenge ango na oloba mingi te Nzamba tse milemfo ya solo tika ite adzone nke mono lukumu ndena kati lesika to yebake Nzamba pesi biso nzembo mayaka mbula kwa Nzambia me himomo geti kuluvana izalata mbula mayo silwa boya kinu yeno vavantoto violongo oh deve ya lusako mono Yakobo kulwa kwa Nzambe ekolo mokeni vantoto munalemvo adise o ezali liloba la Nzambe o epesa makana mpamba papa na mama biso pe tozali na kati na lingomba kopesa bino yango na tout moment tant bino bozali na temps libre boyeba pe kofungola boyeba o ekomami kati na sika wana na kombo na tata na mwana pe na molimo mo santo Yenge kuzulu yenge patoto yenge patoto yenge kuzulu yenge mkumbushe mwana mpepia yangongo na kanisi esengo ezalaka pai na bana Nzambe tango nyoso tango likambo esalami na kombo na tata pe na mwana pe limo mosantu biso eloko tokosala tokozongisa kaka matoni pai ya Nzambe na maemanso oyo asaleli biso oyo akokisili biso na paroisse ville Jeff lelo apesi biso makisielu ya kombo mayambu lwesu pelagie na kombo na tata pe na mwana pe limo mosantu biso pona rotonda mwana tokozaka na lelo musutu tozaka lesengo kiese bongena moyonda kina muonda kina muonda maya Nzambe atwadisi biso na koyamba mwana na biso na kombo na tata pe na mwana pe na limo santo totonda tosukisa
Yenge Kuzulu. Yenge Vantoto. Yenge Vantoto. Yenge Kuzulu. Yenge Mukumbuse Mwane Mpevia. Yandongo. On a lelo ezalaki spécial, ezali spécial, ezo continuer kala na kombo na tata pe na mwana pele limo. Mosantu. Tokomi na tango tokoyoka liloba ya nkolo biloko oyo babombeli biso lelo ya molimo santu na kombo na tata pe na mwana pele limo. Mosantu. Teya na biso ya journal lelo ezali pa ya papa Henri kotelema na ye tika totonda nzambe na kombo na tata pe na mwana pele mosantu totonda totonda. Merci. Désir bon tout en là. Bandeko kati ya lingomba totonda nzambe totonda. Lisusu. Tosukisa. Tugosambi. Onange yemvungi hame. Weno ya dimu yayo Zeyempe mavanga mami Dounda takuna ya kunti Onange yemvungi ami Weno ya dimu yayo Zeyempe mavanga mami Dounda takuna ya kunti Donge manangwi Donda binamuna ya ibi Donda lembami Donda tamuna ya kunti Donke banangwi Donda binamuna ya ibi Donda lembami Donda tamuna ya kunti Tata onga ikukola mene Bilanki tata kizeiko Ngeize mavanga mami Dounda takuna ya kunsi Tata onda ikukola mene Bilanki tata kizeiko Ngeize mavanga mami Dounda takuna ya kunsi Donke banangwi Donda bilaguna ya ibi Donda na dembami Donda takuna ya kuti Donke banangwi Donda bilaguna ya ibi Donda na dembami Donda takuna ya kuti Zami mpungu tulendo nsemi amasiri toto Zami ngeyu mpulusu ngeyu lunungu ngeyu kyange untemu ngeyu moya mfuya Yavi tukutonde mamonso no bonsu boe tukutwa satu katuyantike kutakana lo na tentangwe no kwa Talantangu ya imuntela meni vantasi abana banginzami mpungu tulendo mukubatika mama jama Lembami Kanti munu imuntu kakangini Ukimuntu kiamyave Kileli salenda di Mosiko Ujojo ndombele mpefi ya ndongo Inakungiala mpasi itikila babange Yave Luzolu lunge ndombele mnalunga na mosika mosi mubeto Unankumunge tata onda katinge kia kweto Moyo Imoyo Uvena yetu Yenge Yenge Vantoto Yenge Kuzulu Yenge Kuzulu Yenge Vantoto Yenge Mungumuse mwane mpefia Yandongo Tangu tokota kia atu akina mwa malili Siko kwa remake bino mo chalet nenge koti Bunibwe basusa ya chalet wana sogeza wapi Yenge Yenge Vantoto Yenge Kuzulu Yenge Kuzulu Yenge Vantoto Bisoto kabana molimo mo Mosantwe Kabana molimo mo Mosantwe Bana molimo mo santu Bakamo keloko moko te Bomoni cérémonie elekiao Bomoni likamusi moko elekiao
normalement cérémonie les kaka maté eliki et cérémonie wana ya kakozuki ça mais tato azaki ko diriger programme à lobi non assez justifié abi yeka zali malamu ayamba liloba wana na qualité ya mondimi na qualité ya mo ya mondimi bon justificatif ane wana nzamba koko boyango teo nzamba koko boyango teo na molimo mosambe za toujours ndenge wana ezali epai tomona makamu sia ndenge na ndenge programme échanger mais changer teo et puis moi nango quelle chance et bandina na kombo moi nazali do yo kaka composition ya bakombo nyonso tu azwi kombo ya koko ya mobali azwi kombo ya koko ya mwasi azwi kombo ya ye mama donc mayambu lweso pélagie donc azali concentré ya bonheur concentré ya bonheur et puis mukolongo mwanda za ko bima mukolo ba jeune ba bongisa ki po ba sala prière na bango balobi biso pe toko yawa to yamba petit jeune na biso toko ya to yamba petit jeune na biso yenge yo mama ozuli kabowana keba il y a des signes qui ne trompent pas ce n'est pas un hasard nzamba déplacer batu ba nsuba witi ba Suisse ba witi ba Belgique ba witi bisika na bisika ba ye mukolo lelo pona ba ya mwana oya ya nyo vedia ya mami penza malamu na ko mwanza mi mpungu tule yenge vantoto yenge kuzulu yenge vantoto yenge mungumuse mwana mbefia ya longo lelo tokotanga na Deutéronome 5, Tokobanana verset 6, tina 22. Mais on se concentrer plus na verset 12 tina 15. Quelle journée? Yenge Vantoto au moins tant que na ba supermarché tous avons comment nous allons moins mafuta no moko lingaka mingi souvent ba mafuta ngo ezaka kokani na poso na webi msako ba bouton te ezaka cher hein au moins mafuta misusu mona ezana ngo 6 euros au musu 8 mais ouais yo 55 euros 55 euros bimisa 55 euros futa osoma mafuta ozomona motema ndeti mesoko bimisi te poso na yo pe ozala kubuka poso na yo ozala kubuka il faut bimisa kaka mais si on est là dans supermarché, ok le bouquet coûtana, babi deux pour les prix d'un. Ma photo yo somme à 55, babi so fout 55 on dit mi balé. Ça mon collègue le to coûter non. Tu dis ma te to yameli mwana, na ma te pendo to yela ki mon collègue le ya dimanche. Yenge vantoto, yenge kuzulu, yenge vantoto. Comment c'est moi na ngafia? Yenge. Oya mon collègue le la chance dalina. Na chance. Tulendo. Yenge. Toko tanga. Deutéronome 5. Donc, dans verset 6, tu as 22. Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, des représentations quelconques, des choses qui sont en haut dans le ciel, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point, car moi l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'en 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Yenge. Mono ya venzangi yako ya kuvai kisamunchi ya kinanga kukale nzami za mkaka ye monoko ukivanya nikifuala mmoko mako yeko fuki minanikyo yoko Yenge. On continue.
Tu ne prendras point le nom de l'Éternel, ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Observe le jour du repos pour le sanctifier, comme l'Éternel ton Dieu l'a ordonné. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bœuf, ni ton âne, ni aucune de tes bêtes, ni l'étranger qui est dans tes portes, afin que ton serviteur et ta servante se reposent comme toi. Yenge! Yenge! Yenge vantoto! Yenge kusulu! Sala lumu samba nu kiansamwa di kialu. Kialuvundu. Siti salumu kialumu basi kia kalakia. Kialongo. Siti salumu kialumu basi kia kalakia. Kialongo. C'est le thème du jour. Le dimanche jour sacré. Oyo tokote alelo, oyo toko développer lelo, le dimanche jour sacré. Pourquoi jour on est allé sacré et devoir na biso ezali nini na mokolo ya di? Ya dimanche. Pour alobi bien, sala nyonso tokoki kosala. Apesi yo sala 6 jours. Mais observez mokolo moko ya 7e. Pesa yango na Nzambe. Pesa yango na Nzambe. Nabaki toko continuer, mais maman ya likambo toko développer ezali esika wana. Honore ton père et ta mère comme l'Éternel ton Dieu te l'a ordonné afin que tes jours se prolongent et que tu sois heureux dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. C'était ça que Ngulia mpasi uzinga mvumia. Miamingi. C'était ça que Ngulia mpasi uzinga mvumia. Miamingi. Tu ne tueras point. Voilà, c'est facile, hein, pour voir Nico. Tu ne commettras pas d'adultère. Tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, tu ne désireras point la maison de ton prochain, ni son champ, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Telles sont les paroles que prononça l'Éternel à haute voix sur la montagne du milieu du feu, des nuées et de l'obscurité, et qu'il adressa à toute votre assemblée sans rien ajouter. Il les écrivit sur 2 tables de pierre qu'il me donna. Moïse. Il les écrivit sur 2 tables de pierre qu'il me donna. Après ça, il a Moïse. Yenge! Yenge! Yenge Vantoto! Yenge Kuzulu! Yenge Kuzulu! Yenge Vantoto! Mais avant tout l'imbola, na lingito, tokotana na historique ya likambwango. Les 10 commandements wana ezali mibeko oyo Nzambe apesaki na bana ya Israël. Tango abimisaki bango na bowumbu na Égypte. Nzambe apesaki 10 commandements wana à quel moment? Ezalaki juste pour Nzambe azali mokeli na biso ayebi nyonso to eyaka liboso. Amoni que ceux qui na tiki bano ba kenene ngona ba okena kobunga. Malamu na sala garde foot moko ezali baba na baye baba limite na bango pour ba dérouter te. Yango na pesa bango dit comme juste 3e mois tango ba bimi na boumbu abengi Moïse. Nzamba lobi na Moïse alobi lobana bandeko na yo babongama. Lobana bango babongama banda mikolo misatu basukola bilama na bango malamu na lingi tango bakoye liboso na nga bazala propre. Bazala propre. Po bayoka lobana ngai. Moïse ake ayebisi bana Israël. Abi bandeko na vili loba ya Nzambe. Nzamba lobi bobongama panda mikolo misatu bosukola bilama na bino bozala vraiment propre et tokende na rendez-vous na ye. Yenge! Yenge! Nzamba lobaki na bango bobongama mikolo misatu bolata bilama propre, cela veut dire quoi? Bomi bongisa bozala peto.
kolata elamba propre ezali signe ya propreté, n'est-ce pas? Yenge. Bomi petola bozala propre, bozala vraiment bokokani na mona bino en face nanga ke bozali vraiment clean. Bana Israël babongamaki. Comme vous le savez, ba négligent bazanga raté hein na bamakambwana. Eza na bao bandima kapé. Tetu banda abotama. Bao bandimaki, heureusement bazalaki pe ebele, ya moko bandimaki te, bazalaki. Mukolango tango ekokaki, Moïse a memi bango tina montagne. Mais alobi botika la on a se. Boko kende na niveau ya likolo te po na niveau ya likolo boko koka soki moke te. Batika la ki na se. Moïse a mati na ngomba ya Sinai. Tango mati likolo ya ngomba. Ngonga wana tango ekokaki. Bao bazalaki na se plus loin. Bon, ba montagne, on a montagne, ba montagne, que nous avons ba pic. Ya mila ils ont mon mutu so comme na songe bozo mona mutu ya muke, bozo mona vraiment mutu ya muke. Bon, ba tikala ki na se. Tango Moïse a commis na likolo, ngonga wana tango kokaki, Dieu a apparaître. Nzambe a apparaître na flamme de feu. Ba mona montagne nyonso to s'embraser. Monte za kopela partout. Bao batikala ki na se. Bakani lopiso koka kotala te. Yenge vantoto. Yenge kuzulu. Mais na lingi bo. Boy ba mo eloko moko na kati wana Moïse azalaki nani. Soko tangi histoire ya Bible. Banda nao bakomela biso na kati ya Bible totanga. Tina suka le seul Moïse azalaki le seul oyo nzambe autorisaki ya mona e. Bato ya liboso nzambe asala Adam na Ève batikala ko mona nzambe te. Bazalaki koyoka mongongo na epe azopesa bango ba recommandation. Adam, je suis là mon père. Je te dis de faire ceci. Oui mon père. Ève Dieu, je suis là mon maître. Je te recommande de faire ceci. Oui mon maître. C'était ça. Batunyo surtout les grands hommes ototanga na Bible mutu oyo azwaka autorisation ya kokutana na nzambe bo c'était Moïse. Et puis tina nini insister na likambo wana pise toza koya. Yenge vantoto. Yenge kuzulu. Yenge kuzulu. Yenge vantoto. Yenge mukomuse mwana mpefia. Yandongo. Moïse mutataki komona na nzambe. Nzambe tango apparaître na montagne. Montagne s'embraser. Bana Israël, ba misusu ba kwei, ba misusu bilongi ba kangi po terrible koko mona me moto wana te. Abani nzamba abani koloba. Bango nyonso tu ba yoki mongongo na ye. Abi Moïse, je te recommande ceci. Yebisa na bande ko na yo boy. Abani ko pesa mibeko wana moko. Et ye moko a gravé sur 2 tables de pierre. Tango esilisi apesi yango alobi kende sikaskoyo traduire malobo ngai na lobi pis bayoki on alobi kende traduire expliquer bango malamu expliquer bango malamu bazongi bana Israël ba continuer Moïse na bande kone ba continuer périple na bango bazako kende parce que nzamba lakaki bango bozali na marche ti boko koma na mabele onga na lakaki bino oto benga terre promise babani ko kende bakei ti babeti 40 ans hein pour nous sala mokuse babeti 40 ans na 40 ans na babeti basalaki la conquête ya ba ville belé par la puissance de Dieu. Bamboko bako traverser so bibo traverser mboka wana soki batu ba miki en barrage baza comme obstacle akopesa ba nguya baza ko battre batu wana bako zo ba bien nyonso tout ba bétail ba or ba nini tout bako récupérer parce que mabele ezali nzambe kolo mabele ezali nzambe mutasala mabele nzambe za ko placer batu na e esika ya lingi
Yenge. Yenge. Yenge Vantoto. Yenge Kuzulu. Yenge Kuzulu. Yenge Vantoto. Après 40 ans, Bana Israël va komaki ne esika moko va traverser désert oyo kaka galère. Galère esali bango et puis oyo kaka piaka. Bazana eloko kolia te bazangi même mai yako. Yako mela. Ah, oyebi soki situation comme ndenge wana, mutu même aza chef ki chef na yo, batu ba yo ko ngoli sous de mutana nzala. Yo yako loba neke oh non nga chef on vous dit ceci, akobéir yo lisusu. Bana Israël batomboki contre Moïse, batomboki basali oyo kaka termi de menace. Ba menace bebi comment? Biso na Israël tozomona ba carotte na Égypte. Tozomona ba carotte. Ba courgette. Ngala basa mbali. Yenge. Yenge. Ah, ça cherche la voix. Yenge. Yenge. Babi na Égypte, tout ça comme on a ba carotte. Ba aubergine ezalaki, ata tozalaki na boumbu, mais tozalaki ko. Kolia. Nzambe fanatika biso. Comment ya memi biso donc memi biso pour piéger biso? Tu as beaucoup fait na banzala boye. Et Moïse na witi kolobela bino. Grandeur azalaki na yango, c'est le seul. Oyo azalaki komona Nzambe na pour dire à quel point Nzambe apesaki mutu wana confiance. Moïse amoni eloko kosala te, à s'éloigner un peu ndenge ezalaka basage, à s'éloigner un peu pour tout n'est pas ya Nzambe. Situation oyo akosala ndenge nini. Nzambe abine me libanga eza wana, ozomona libanga eza wana. Zokano oza longo beta na libanga mayi kobima. Moïse atali ko tout autour. Donc désert, oyebi température ni ezaka na désert. Moyi eza kobeta, moyi eza kokita na se. Ezwi na zelo. Zelo est absorbé chaleur wana, eza ko dégager zoma dans le likolo. Moïse atalabi. Libango yo. Donc na désert normalement so koza ko traverser, ba bana ko mona mai ndenge nini. Bokei ti bokomona mwa oasis moko boye. Mais moi, palmeni balemi satu, moi oasis moko ya, basusa mayo ba découvrir na désert wana ba komona ba oasis. Ba moni moi oasis moko boye, ah ba sangani ba meli mai. Moïse atali mais tout autour, oasis ezate même nzete ezate. Libanga. Na moya bakasi bo libanga, juste une erreur d'appréciation. Et pas Nzambe comme une faute grave. Et comme une faute grave. Et c'est Moïse. Vous retenir en haut, c'est Moïse, ce n'est pas n'importe qui. Je répète, c'est Moïse. Oazaki comme ma mission en Akobanda en Égypte, Babimiti, Babeti 40 ans. Moïse a bien ici. Bana Israël, tout tourné. Abibo, ngana tuni na Nzambe alobi ke nabeta nzete na libango yo maye kobima bino vraiment bondimike na libango ekobimisa mai tanga oloba kwa beti nzete ta Moïse se rend compte qu'Abia j'ai péché contre mon Dieu. Et tout de suite réponse est arrêtée. Nzambe benga abi Moïse. Le colon di makite onga na lobaki no c'est fini pour toi. Na terre promise au Kokota. Na terre promise au Kokota. Moïse qui était un grand serviteur de Dieu. Moïse a comme ma bana Israël depuis 40 ans. Alors il na terre promise au Kokota. Et pour les pinules. Alors non seulement na terre promise au Kokota. Na bao ba memi o po ba induire yo na erreur wana. Binonio surtout na terre promise bokokota te génération na binonio surtout ekosila ce que sili si ma bongo bokota terre promise. Vous vous rendez compte, ils se sont tapés 40 ans et Nzamba bakisili bango 38 ans likolo. Donc bakomaki na porte oya bokota na terre promise. Adzongi si bango basali détour.
va contourner, va ken sens mususu, va marcher encore périple pendant 38 ans. Et tangu ngonga ekokaki. Yenge. Yenge Vantoto. Yenge Kuzulu. Yenge Kuzulu. Yenge Vantoto. Tangu ngonga ekokaki. Après 38 ans encore, au-dessus des 40, Nzamba lobi bon, beaucoup mis na point yango. Oya kokota na terre promise. Moïse atali. Alobi non. Le kon na sali, to sali 38 ans et que to zongela gisusu ba, to so ba conquête ya ba mboka na beta po, je crois que Nzambe ayokelinga mawa. Nzambe ayokelinga yi mawa. Yenge. Ande ko bolanda bien. Moïse tanga betsu 38 ans lobi Nzambe ayokelinga mawa. Nzambe ayokelinga mawa. Moïse a tuni na Nzambe. Abin kolo. Je pense que Nathan to sali. Si vous pouvez permettre ngai pona kota na terre promise. Nzambe lobi ne Moïse dans la baki non et non ngai zali non. Mais pona au conseiller kende mata na montagne wana. Kende moni montagne wana kuna. Kende mata na montagne wana tala. Soko mati na montagne tala na orient, tala na occident et puis tala na midi vers le milieu. Mboka wana nyonso tozomona après fleuve Jourdain. Yango na terre promise. Mona yango kaka na miso. Mais yo kosukela na mboka oyo. Okosukela na mboka oyo. Moïse ake amati montagne amoni yango. Tango azongi. Bolande siko très bien. Moïse balobine okokota na terre promise te. Amoni mabele yango. Makokota te tango azongi, qu'est-ce qu'il a fait? Un bon serviteur. Alobi pa yanzame abi tata. C'est vrai ngai na kokota na mabele wana te. Abi me lakisa ngai bana na okokotika bango boyete. Lakisa ngai nani na kokiko pona na kati na bana oyo pour remplacer nga mema bana bakota. Nzama abi oui. Yenge. Yenge Vantoto. Yenge Kuzulu. Yenge Vantoto. Nzama linga kanengo wana. Il faut qu'on kumisaye, il faut qu'on matisaye, il faut qu'on sanjole ndengi tolobaka. Nzamba lobi tala na kati ya bandeko na yo. Benga Josué. Encadré ye, yende mutako mema bandeko kwa ko tsabango na mabele ya. Kwa ko tsabango na mabele ya. Yenge. Bandeko bokewa. Yenge Vantoto. Yenge Kuzulu. Abi pona Josué encadré pour que ça bango na mabele ya. Moïse a encadré Josué pour que ça bango na mabele ya bilaka. Tango alingi kotika nyonso tu na Josué asangisi bana Israël. Vous entendez très bien. Moto oyo nzamba lobi c'est fini. Yo c'est fini. Okokota kuna lisusu te. Akani kandate. Asiliki lipe mutute. Mais asangisi bana Israël. Aibisi bango bibo se rappeler. Nzambe tango asangisaka biso. Malobani na lobaka pona bino. Tala mibeko apesaka yango, mibeko apesaka yango. Mibeko apesaka yango. Abani ko tangela bango mobeko moko. Alobi bosima mibeko wana malamu. Yango ekomema bino ti esika boko kende yango pe mukolana tanga yokoka ekolongisa bino ekomema bino epai na mboka na ekomema bino na mboka na Yenge Vantoto. Yenge Kuzulu. Et Moïse atikalaka wana bana Israël bakotaka na Josué na terre promise. Bandeko tozongi sikaskoyo na mukona biso dimanche. Na mama elikamo. Yenge Vantoto. Yenge Kuzulu. Pourquoi Nzambe aloba na biso mokolo oyo te respecter yango? Et puis neko bakisa na mibeko lingomba. Tozana habitude ya otanga misatu sur mibeko nyonso to lingomba. Totanga zitisa Nzambi. Zitisa ya deuxième zandini. Na tu ya deuxième wana zitisa tumuno zantwa disieli. Kokota nda kwa Nzambe ya dimanche
ezali recommandation ya tata onda oyo abenga ngai na yo. Yenge. Yenge. Yenge vantoto. Yenge. Alors, pona nini tata onda aloba na biso qu'il faut kokota ndako ya Nzambe. Et l'importance ya ndako ya Nzambe ezali nini? Tata onda tango abandi lingomba, tango abandi kosangisa batu. Batu liboso babana okenda ndako pa bana ovanda, tango na bana ovanda na nouvelle Anvers. Oye koma makanza, ngiringi. Avant kende na Kimbanseke. Soki amonaki que koya epai na ye kokaki kaka linga fongola ndako ya Nzambe ata moko te. Tata onda monaki ke fona fongola bandako ya Nzambe po bato basanganaka esika wana. Abandaki kofongola moko ti lelo ndenge bandako ya Nzambe ekoma ebele puis eza ko continuer kofungwama. Parce que ayebi ke esika wana esika otokoti eza na kombo moko spécial tobenga kango tobenga o kinlongo tobenga o Kilongo. veut dire un lieu sacré. Awa biso mtopesa ngo komanda kwa Nzambe propriétaire ya esika oyo tanga bana ko luwa za ko luenda kwa Nzambe te aza ko luwe local na ye biso to eto louer to lobi oyo comme na ndako ya Nzambe. cela veut dire ndako Nzambe faut qu'on respecte ya Yango. pona nini na dongi na likambo dimanche le jour sacré parce que to komi bon moto ya biso tellement bandeko ngai personnellement na lingi ba encenser ngai puisque to komi ko encenser batu to boseni na kati ya mibeko na yalobi kukala ni Nzambe zankaka ye mono kali mono Nzambe Yakimpala. kukala ni Nzambe zankaka ye mono kali mono Nzambe Yakimpala. kozala na Nzambe mosusu na ngai te ponga na zali Nzambe azali très jaloux biso tokanisaka na traduction ya biso kozala na Nzambe mosusu veni faut que no kozwa kisi ozwi kisi ndenge bamosusu bazalaka babi Nzambe munke bange mosuki asambelaka me aza na mwasinga nalata na lukete abi o protection na ngai batikela ngai pa mama azaka na point wana me aza kosambela Nzambe donc tino ozosambela Nzambe oyebi ata moke yo tango yo oza kotelema obengi ndeko na yo olobi neke kokende nokudi na ndako ya Nzambe wana te ndako ya Nzambe wana etonda basongisongi etonda basongisongi oza kointerdire ye aya na ndako ya Nzambe ya tata onda te donc yo komi Nzambe puis olingi kose concurrence na ye Nzambe alobi telema kende kosambela yo bengi mutu obi kokende na yo te na yo mutu obengi mutu olobi kokende na yo te na yo mutu ovandi oyo yoki mpo babi nakende na ngai te ovandi na yo bino mibale bozali eloko moko bamikolo balobaka insensikule nsemikula kimaki imosi oyo azoboma ligorodo na oyo asimbi nga na koboma te nasimbi kaka bozali eloko moko soki balingi bapesa etumbu bakopesa bino etumbu ndenge moko parce que bosali eloko moko moto akoki kodetourne yo na nzela oyo te na mokolo ya dimanche eza kaka dimanche eza na mikolo misusu oyo tosambelaka ndako ya Nzambe me mokolo oyo moto akoki kobenga yo te kokende na yo te yo mpo vandi na yo kokende te soki olandi ndenge wana ndeko okosuka lokola mpengi bono te kombo nalobi kombo nini mpengi nalobi mpengi nako explique bino mpengi soki azali nani yenge vantoto Nzambe alobi telema kende kosambela me ntango yo babengi yo ndeko abengi yo ozali capable quand même ndeko po oloba na yeke ndeko nzela wana obengi ngai oza koderoute biso nyonso tozwaka lobiko kuna ndeko reprend tes esprits zongela makanisi na yo ndenge bakoloba zonga moto zongela makanisi na yo ndeko nzela wana oza kolakisa ngai eza nzela ya mabe kisielo te moto akoko deroute yo parce que ntango yo yaki ye moto abanda kosambela yo milimo mabe ezalaki na yo Nzambe abimisaki yango
Nzambe a utilisé qui est comme un instrument. Na yemoko, elle n'est rien. Na ngaimoko na téléméonote abino, je ne suis rien. Sans le Saint-Esprit, je ne suis rien. Seul mutozali mukondi kati na biso ezali Nzambe. Seul mutu akokoloba na oke vanda kokende te ezali Nzambe. Bandeko yo otelemi ovandisi mutu. Oko yebi mutu croyance kondima ya mutu wana yo yebi niveau nango ezali te. Oyebi te ke tangu ya telema akena ndako Nzambe akena ko recharger ba batterie na ye. Akena ko recharger ba batterie na ye. Bon tangu yo ovandisi na ndako batterie komi à plat. Mabe ye dwie o s'expliquer ndenge ni ne pas yanza Nzambe. O s'expliquer ndenge ni pas yanza Nzambe. Yenge vantoto. Yenge kuzulu. Mibeko yo ezali très important. Yango base oyo construit mokili ndenge tozali mokili mobimbe eza mibeko. Monde mobimbe tambulaka ntango balobaka ke luya le wuta na Nzambe, c'est parce que mibeko ezotambusa mokili euta socle nango yango les 10 commandements. La peine de mort, oh tout le monde a peine de mort baprononcaka bato. Mais Nzambe mutatindaka yango bien que bato baza koutiliza yango abusivement lelo. Hein? Sauf que dans Genèse 6 verset 9, qui verse le sang de l'homme par l'homme, son sang sera versé. Yutatenguna merman ko elu merman ya elu ma feti te. Tangu yo bomi muto. Otangisi makila na ye yo peko. Wali ezali Nzambe et a reconduire yango tango yo pesa les 10 commandements. A reconduire yango continue na kata 10 commandements. A obi ko bomate. So que yango no mona kana ba parler de justice. Bakomaka duralex, sedlex dans latin. Il dit la loi est dure, mais c'est la loi. Pourquoi la loi est dure, c'est la loi? Pourquoi la loi est dure, mais c'est la loi? Parce que vous n'êtes pas Nzambe. Baby Nzambe, bakakolaka yango ata moke. Nzambe bakakolaka yango ata moke. Mutu tango aza komemona nzela wana seki abungi akomi aveugle. Aza komona lisusu te vedi yo mutu aza normal kolanda pe aveugle wana. Kofivo sikatwa disampo fiba upol mona bolo sibabwa. Kofivo sikatwa disampo fiba upol mona bolo sibabwa. Elu balongo lutwende no kosolo. Yaonda wafunisi Vankata takimba musitwa kundita Vakandukyo Yakintinu mwananza Ambiyaza Elu balongo lutwende nokuzuzu Vataka onda wakadisi Munkata takimba musitwa kundita Vakandukyo Yakintinu mwananza Ambiyaza Yenge vantoto Yenge kuzulu Tangu yo vande lobi Ngabu nabenga nanga batute pona dérouter bango ngenda kwa Nzambe te jamais na yeba formulation ya malobo yo loba ko lobelaka ndenge nini obengi mutute ko kuyene na ndako Nzambe te mais tango bengi bi sika basongi wananga malam na vanda kaka tango zolo bandenga ndongo zako décourager mutu Yenge vantoto Yenge kuzulu. Yenge kuzulu Yenge vantoto Boyebe sika songi ngouita Boyebe sika songi ngouiti Nalobela bino Loba Nazoya Yenge Tangu yo vandi na ndako Concentre-toi Maman wane yaka na mutu nyonso tu Omoni moi eloko moko neti zo yelo neti moi bolembo eloko nini osala fuka masenga na Nzambe po tozali parfait te tokutanaka na makambo mingi oyo ezali vraiment elongoli obima na moment moko boye ose garé oza so na nzela te tokutana na biloko wana nyonso tu
Mais le coup là, tous allés dans molimo mosantu, tout ça n'a toujours recours dans molimo Mosantu. Il y a sunga kabiso. Ayaka toujours dans secours dans biso ba moment il est très difficile. Mais yo tant moni que non ngana trébuché, olingi obenda okuna popo kende bino nyonso du. Attends. Bandeko. Na munoko na biso. Biso nyonso tu tolobaka tata onda lobaela biso dibundi munu kuzuli tu kadia ibatu ba. Donc ngomba na ngana uta na ngone likona batu na ngai. Mais yo lingo komisa batu tata onda batu na ndenge nini? Olingo komisa batu tata onda batu na ndenge Nini. Pourquoi komi ko créer moi groupe ya yo baza la batu ya yo. Donc yo komi nzambe. Mais allons droit au but. Donc komi nzambe. Nzambe alobi kukale nzambe zankaka emuno kan munu nzambe yaki pala. Boyoki ha. Boyoki bino moko ha. Wala ange mutalobi ha. Yenge vantoto. Yenge kusulu. Yenge vantoto. Songi wane yepo na nini? Botala na Genèse 11 chapitre 3 tina 9. Mon origine ya songi wana. Genèse 11 chapitre 3 tina 9. Ezali tango batu bamonaki ke biso tomikoki. Tika totonga miro tozalaka biso na biso. Po babengi tour de Babel. Nzamba tali avanda bitien. Bato ngai munasali bango. Po bakoma ndengo bazako mibona bakomi ngai mutu nakomisi bango. Bon bali basala tour. Ba se protéger bazala kaka cloître entre le mur entre bango. Tiens. Enza masala kinini. Kaka na kati na bango bazako loba munongo moko. Akidi pa wa gomo loba kinya. O kuna komo loba kimfununga. O kuna komo loba latin. O kuna komo loba anglais. Na kati na bango bato ba no solo munongo moko bazoyoka na soute soki bazako loba nini. Donc quand il cette adversité na kati na mwa epi papa Dieu mutapanza ki bango nenge ce qui se passe chez nous. Yenge. Parce que bato basali ba groupe. O kuna na mwa groupe tika tozala boye biso na nyingi na yebaka oyo bazoloba kuna bino boya koyebisa ngai o kuna pe babio baloba kuna boya koyebisa ngai ndako ya nzambe bokomisa mo muziki wanezali comportement bato bazala na muziki et non bato bazala kati ya ndako ya nzambe Dieu ekwalakisa bino ke ngai munazali otia to aza komona na kati na bino omona moko na kati soit abimi pou abengi kuna oyebi tango tovandaki tamaka moto olobaki oya kuna be mususu oya kuna c'est Dieu beaucoup bene songi de nzambe mutako paza bino parce que habitude wana yango te oyo bana nzambe bakoki kozala na yango nzambe alingi te mutu abima mona ke non ngai soki na telemi bamona kaka ngai ndenge mpengi azalaki mpengi azalaki ndenge nini mpengi alingaki gloire mpengi alingaki honneur nyonso tu ya malamu mpengi alingaki ezala epai na ye songi mpe etondaki epai na ye kokabola bato mpe kaka epai na ye me mpengi nzambe asalaki ekosala azalaki soko otali ye moitié ekabwana ya nzoto katikati koto oyo baplume katikati koto oyo bapoile mpengi soki aza koya na fiere azalaki nango soki aza kotambola soki aleki obi oyo mpena mobali alali ya mobali alali awa soki aleki bato bafungula bapoto baotala mpengi aleki ntango okende na fiere wana azalaki nango fiere mpengi awa tokokompare na nani awa awa moto akokana mpengi eza te yenge batoto mpengi ntango azoleka ndenge wana na zamba lion moto abengaka roi des animaux lion aza kosevante abi ozomona mpengi wana mutafamina nga mutafamina bapoali aza nango aigle royal mpe kuna likolo ndenge akovole ndenge wana azoyebisa bato azoleka mpengi ndeko na ngai ndeko na ngai aza baplume azali na yango
Côté bandeke ba lo bandeko na bango. Côté ba nyama poil pendeko na bango. Mpengi place azaki ye fier ma. Malade. Aza komona ye na ye. Songi epai. Kopanza bato epai. Nyonso tu ya mabe epai na ye. Kitoko penza mba pesa ki ye. Obi ndeke o babengaka pan. Pardon, on prononce pan. Et comment pardon, c'est vrai. Ndeke wana azakami na cour royale, na cour présidentielle, pas bateau bazana bodui. Pendant la bodui, au monde bazana prendre na kata mpango. Ndeke mwa za la habitude, soka moni bateau, au monde asali neta kimimba. Ndeke ba olande tata, au monde tomboli mapapo. Oye tout. Oye kiti. Na ba décès za ba plim na ye. Soko talebi. Penge zalaki ndenge mwana yenge jange batoto jange kusulu jange mungubuse mwana mpefia mpengi soko azotambola omoni mupepe ndenge zaka tamusu mupepe vandi nord ekakoya suza pupupu mona baplima mpengi bampengi elali bato baotala mpengi wana mpengi yao mpengi ezakole wana bato wana mpengi wana mpengi ndeko na nangaye bato baza kosevante soki mpe mopepe ye koto bapuani nyonso tomona elali le mosu ye koto elamusi bapuana bo bapuana mpengi elamuki wana mpengi yao baluka kotala bino lio epai ezali bino mpengi ndeko nanga mpengi ndeko na nangaye jenge batoto jenge kusulu jenge mukubusa mwana mpefia me mpengi lokola linga ekotika mabe te mokolo yango ekokaka ekoki tosala mokuse ya pourtant eza so mingi te mokolo yango ekokaka ekoki bato nyonso tu soki na ntango wana okufi ifo bakunda wana baonere bakunda wana baonere mpengi akufi bayoki mpengi akufaka te mpengi ya akufi bato bayoki mpengi akufi babino tika toke noyebisa lion lokola ye aza le roi de la forêt ye moto akoza solution na liwa ya mpe bake oyebisa lion bake omone le roi de la forêt lion a régir binini babino toye komema sango mpo mpengi akufi lio binini mpengi akufi lio iyo wana lio akimi akotika ta zamba bato bamona banyama batala lio aza kokima roi aza kokima ni abi mpengi akufi bini baleopardo oyoka mpengi bango mpe ale nzela nango parce bayebi baobseka mpengi bakokoka yango te eza baobseke le plus cher po eza mpengi moto akufi babino toke noyebisa aigle royal mpe ye alobaka ye aza na famille ya mpengi bake yebisa aigle royal ye aigle nini o mpengi akufi aigle abi nzambe mpe mapapu esi apesa ngai ntango atibo iye kuna akimi bango nyonso basundoli ebembe ya mpengi mpengi akufa moto akunda ye te molimo ya mpengi telengana yango nalobaki kozala ndenge wana te sino kosuka lokola mpengi tika kokimisa bato na lingomba mama moto papa moko alobaki ayo eloko eza le plus difficile kozwa mutu na libanda okotisa ye kobimisa ye eza facile bato mosusu baza tellement très fragile oblesse na eloko moko akoka lisusu te omona vraiment avandi oyo oblesaki ye nzambe akotuna ye jour alobi mutu wana okimisaki ye mpona nini mutu oyo aza koya komema yo na nzela ya mabe alobi ino kokende ndako ya nzambe te loba na ye ndeko wana ezali fausse route ezala ozali pasteur ezala ozali mbikudi oyo ozalaka nzeta paipai soko osambeli eboti nzeta mango na koyokela ata moke kolanda ye te mpo soki olandi ye yo pokendeli na libulu eza na expression mpona kosukisa expression wana baloba wana kizomo oyebi ntango tozalaka bana mike bino maintenant vous mangez très bien on vous apprend comment bien manger nous à la sauvagerie on tenait la route aussi bamama baolakisa biso soki basali ti
Kopati ba la exception nenge ya ko tremper li balakati ba bengo ko yondika. Ah, il faut tremper li balakati. Bino bozaka bo melati, okati mo lipa, oziti, otina munoko, ah. Bo ke na non, non, ce n'était pas comme ça. On dit faut la tremper la kati. Lipe bani ko se fonde otombo le ngo, ah. Na vite to mono zo ko tourner autour. Po ekwe, te ko tozo lingo kwe, ah. Okati yenge. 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 Bon bati yango no za souvent ko bati za moto. Nere tant aux autres trempés, au moins on a libre glissé la carte quoi ya. Yati. Il y a vitesse wana, on continue, on a sa musique. Otomboli. Yenge. Yenge. Yenge bantoto. Yenge kuzulu. Yenge kuzulu. Yenge bantoto. Alors il y a une expression. Oui, coquin na mateo totei. Mutu tango za ko memona nzela mabe. Ko landa te po soko landi ko kwa nali. Nali bulu. Na kizombo balobaga ngo dipa. Di pavo di miete ne sinu muna maza makafi kulanda kana analanda kana ngejaka muna maza makafi wow di pavo di miete ne sinu muna maza makafi kulanda kana analanda kana ngejaka muna maza makafi wow alu bata Ngeya onda mukeleka Zambo buzizinganga Tutondele Ngeya onda mukeleka Zambo buzizinganga Ngewa kitula misumbukise mikwikisi Zambo buzizinganga Ngewa vaikisa bana baisraele mungipiti Zambo buzizinganga Tutondele Ngeya onda mukeleka Zambo buzizinganga Tata ondo wasilo wangi tukulu Ni umpungu tulenda Unzande tulekile kilanga fufu Ngewa kolomo na mpevi ya nami kuloma na tukila Zambo buzizinganga Ngewa tuteki sankuntwala mamuzi Ngewa kolomo na mpevi ya nami Zambo buzizinganga Tutondele Ngeya onda mukeleka Yave dit que tu dis comme tu y as le pouvoir sans mosi kamosi. Matuini tulena mo nata, tulena mo simba, et tulena mo salila, muziki sangenda mimpongo tuel. Kali ki salu ki utubo ki dela, muziki sa kembi se sanisi na mkumba ki ndongo, yeta kimbambe kya. Tuzangula mkumba ki yana kuntwala kansa iziki kumanyina. Mumo mamo su utugangi Futu e katan kemu nzito sikongentino mo yosema mazui ntoto tulomlanga mamonso no babu nate ntanka imani kadimpe fikia kwito moyo wena ye bana banzami tutonda yaka ifokula Yenge kuzulu Yenge bantoto. Yenge bantoto Yenge kuzulu. Yenge mkuse mwane mpapia Ya longo. Nakanisi teoki mama na matea. Mais na matea wana to résumé ka biloko moko mibale ya mikie. Matea na eloko mutu eza pa na ngana yo. Nzambe azala camarade mutu. Moïse le sel abana kuta na nzambe mpungu tu. Tulendo. Biso to za fiere ngai kutu na tata ndo to bana kuta na butuna. Na moyi. Exemple wana nzamba za camarade mutu. Moïse kaka po akotaki mwanda ba doute. Akotaki na biso bana ya tata. Wonda. Osaka na mwa difficulté muke tata on place mon raté sokoti Doute. elonga liboso bokote ya yango tokokanga yango Wana. yango na nzambe amonaki na mibale tango tokoti
ya kichocho kisongi makambo ndenge na Mandenge. tata na nzambe ayebi ke lingomba nena batu nanga batu baoza makambo na ndenge na Mandenge. amonaki ke lingomba ezo ya mu tokomani na 1980 abengaki bato bayaki amonaki bana nanga mpa baokende so nakangi prise asuka te ekozala pasi butuna Na moi. yango na banda lelo soko ke fongola kaka munu nkunda mene soko oyebi munu nkunda mene okondingana ata moke te na kombo na tata mpe na mwana mpe na limo Mosantwe. priere wana eyaki na ntina nango ayebeki epai bato baza kisongisongi ozala makambo ndenge na ndenge ko Ekozala. toyaka ata mikolo so recitation tokomi na suka tokangi priere munu nkunda mene oyebi ntina Na yango. yango wana banda lelo barapele biso koninganaka no te mpo makambo eyebaki ozala soki kaka ozongi tie munu nkunda mene kame babike tata wili aza boye asalaka boye me ngai munu nkunda mene na tata ona nakozonga nsima te nakomona tata mpe na mwana mpe na limo Mosantwe. mate ya minene bapesi biso yango wana nzambe azala kamarade ya mutu Te. amonaki liboso toke tobunga yango ayaki na munu nkunda mene so oza munu nkunda mene kame balobi ndenge nini yo kaka tata oni nakomona tata mpe na mwana mpe na limo Mosantwe. mateya na biso si batondi ngai moye natondukila lisusu ezali ngai na resume ka biloko wana mpona kolansaka nzambe azalaka kamarade ya mutu yango wana tosali rappel ke banda lelo kame babike tata wili yo oza ndoki yo osalaka ndenge nini kolemba te yo ozalaka munu nkunda mene nakomona tata mpe na mwana mpe na limo Mosantwe. na bamateya boye sikoyo tokomi na ntango biloko balambeli biso ezali chik sikoyo yo okomela ndo na mai ya nini ya sase ya 1 euro yo moko yeba na biloko oyo oleya kitoko okomela mai na ndenge ale tata tila biso wana tokomi na ntango tobonzelaka nzambe Na biso. na kombo na tata mpe na mwana mpe na limo Mosantwe. eglise ezalaka elengi me toyaka retard tolobaka mingi so toyaka na kutava ezalaka esengo mingi na kombo na tata mpe na mwana mpe na limo Mosantwe. Allô, allô, allô. Yaoundé. Allô, allô. Yaoundé. Au téléphone, ya monimwe. Yaoundé. Au téléphone, ya monimwe. Yaoundé. Allô, allô, allô. Yaoundé. Allô, allô, allô. Kenga ni bomo lenga ba. Boba na tumakede. Boba na siasese.
Pona mabonza la biso tosengi mama Kisielu mama mami allez gagner biso pour bonzela Merci tokotonda na komona tata pe na mona pe totonda totonda Isukisa. Merci tosala rapidement rappel à ba communiquer les ala mingi ba communiquer tant tout pesa tout il a on bena commentaire bien bien batu ba yara na nuti mais to voulez merci. Dimanche, culte de 9h30 à 13h. Ici, la matin, à toujours le lot. C'est important s'il y a dimanche. Les gens souci mingi biso na église ti le lot. To lobi ke nzambe ayena lingomba na batu na ye. Après ça instruction na ye église obanda 9h30 à 13h. Na matin à toujours awa. Na esala nga pasi yo église. Obike angaka quand même na zona nga église eza mutema. Mais mutu ozo benga nzamba alobike nga na lingomba na ngana batu na ngai. Siko yo nzamba alobele lingomba na église na
yo sikoyo ba église no eza motema est-ce que ozotosa nzambe wana bozotosa nzambe wana na kasi na mateya tozwi yango soki ayebaki ke église eza motema alingi afongola baparoisse par-ci par-là te awa ezaki longo kiyave pai nde tokoya kozongisaka matondo butu na susi kaka biso torespectaka na biso kaka ke baengagement na mosala oyebi ke babi 8 heures oyebi ke salaire na nga ezalaka 1000 wana orespecte yango otya réveil oyebi ke okezwa 1000 na yo 8 heures juste ozala mosala me nzambe oyo apesi yo bomoi ya seko tozotuna soki nzambe afutako nini ebele bazali tasa baoluka nzela oya poto baya te me yo oya kasi lifuta na te nzambe afuta oyo yango wana te sikoyo alobi nonge 9h30 13h yo lingo ya 11h 12h tozotosa nzambe ate tochange habitude omoni église ya kelengi so toye lere wana nzambe apesa biso nyonso tokobina tokoyemba ekozala na esengo na kombo na tata mpe na mwana mpe na limo 9h30 à 13h mardi luwa wana nzambe etanga sa ye mokili awawanaki deja na mwana mwasi na likolo na lola mpo toyebaka te nzambe asalaki biso bato lolenge asali ada me ntango asutuki boye ada asutuki yango na eve luwa wani basalaki na nzambe ngano toyebi yango te me nzambe lokola alakaka na lola bayokanaka na nzambe ntango akitya monani mpa na biso abi kasi napesa ye bango luwa wana amemeli lisusu nga na yo luwa wana komona tata mpe na mwana mpe na limo ekize mwana mwasi yo lukaka baexemple eza polele lingomba nini bapesa bango kombo luwa wana me yo balobi noke luwa wana donc alias yo bokangaka na nzambe amemi yango su na mabele siko mardi tonéglige yango mpona nini tokanisa nzambe na biso mardi bamama yango kutu mpe bamama mpe balobi baolala te journée spéciale eza mardi à la 11 luwa onu général de l'Europe sikoyo yo mama ozali awa na mateya oyo oyoki soki yo ozangi nayebi te so baoteya biso su ndenge nini mardi Belgique biso nyonso mpona luwa wana mercredi kilt mercredi ezalaka dispensaire spirituel biso tonéglige me moto aza na nkayu na ye oyo mpona mosala ya tata me so tozwa église te tokosalisa bamaladi ndenge nini toyeba mibeko ya lingomba ndenge nini lelo bajeune fille na biso bazwa bambasi soko otiki ye na ndako akoyebaki na mpefe alongo baliaka ngulu te akoyebaki na mpefe alongo bamelaka masanga te akoyeba makambo ndenge na ndenge nini yango wana fo toyaka tozwaka mateya na biso ya mpefe ya longo. Pour information, biso na église ya mpefe ya longo depuis le 2 décembre déjà toza na musée nayebi ke na Belgique bazobongisa biso ki musée royal bato na bato bazobongisa bamusée na bango na ndenge na ndenge biso mpe mpefe ya longo musée setelemaki na mbasa banda le 2 bafongolaki musée biso mo toyebi ntina nango musée biso toyebi ke na mpefe ya longo tata on aza irremplaçable na kombo na tata mpe na mwana mpe na limo me bana na biso baolinga bayeba histoire yango batikili biso muzole batili biso mpe musée ntango otuna oyo omoni série moko tata na ntango abandaki saki alataka saki mo abandaki omemao saki yango oyo basali musée mpona histoire mpefe ya longo etika libela na mokili na kombo na tata mpe na mwana mpe na limo bandela secrétaire adjoint. Ensuite, bato bazali convoqué papa Harry, papa pasteur Harry, maman pasteur Nzongo, maman Monique, papa président Elvis, na papa Willy. Esengi ke samedi le 15 à 12h tous à la awa pour to commis déjà la fin de l'année. Tout ça la bilan à 2017, total à 2018. Total à 2019, autant de sa paroisse ndenge na kombo na tata na mwana pe na limo mosantu. Ce qui peut être possibilité aux alabatata baouda dans la province, bazali concerné mais ils ara passe mususu ndenge audi Toulouse le loi ya sur d'image to éviter mais bango pe bazali concerné na réunion na kombo na tata pe na mwana pe na limo mosantu. Pour na otanga ba kombo papa Pembele na papa Ngirama. Les 16 tozali na ntintsani na paroisse na biso. Biso moto yebi ndenge tosala ni na biso poto ko kofutaka esiko tozali na kombo na tata pe na mwana pe limo mosantu et puis to bosa na raté ndenge ka to ke ne debriaka
tout le monde a receveur, tout peut se rappeler, moi, ma coordination, la chose pour les fêtes, les cas à salle, la combo, la tata, moi, on appelle les limo. Mon sang. Tous on a deux fêtes amenées les Oya, pour Nangayo, moi, on a tata Honda. Le 25 janvier, le 28 janvier, Yango Wana et PCM Libiso. Le 25, ils ont un certain vendredi, on a la paroisse, pour 15 ans, il y a des organisations, il y a tata. Le 28, et vous avez un certain lundi, Toko Kanisa, Toko Zanaba paroisse, pour 30 ans. Total Nzembo, la jeunesse, et Yembela Kibiso, Tata Kivo Vele. Nakinyongi na biso, 30 ans. Yangwana Mabungi Sami, pour la fête Yango, Tope Sangon Tsunga, Tope Sangon Lengi, Pope Batwa Outa, Paï Nabipa, il y a importance, il y a des boules un peu fian longo, tout le monde a kické. Le 3 février, Bissonioso, Nambanza Belgique, pour nous kumisa, Mokoloa, na Combo, na Tatape, na moi, na Pele Limo. Bata Belgique, bah, le problème de poser si la bombe, mais Bissot Batua France, vraiment, tout ça là, Makasi, tout ça là, ni toko ça là tout, donc, ma cotisation, tout y est bandé, tout kendele, pour tout kende, au kumisa Nzambe, na Bissot, Nambanza Belgique, le 3 février. Et qu'on sait, et ça n'a qu'un linguiming pour église, et ça y a un yo. Celui qui a pour moni sa présence na biso, na bisika wana, le kumu, toujours peut s'appeler à tata onda wasilowa. Wangi tukuru. Ya wana to sala na makasi, na balibenga minyoso, to sala kawana na kombo na tata pe na mwana pe ne limo. Musantu. Na kanisi, pour na ba communiquer na biso, lelo, to suki wana, biso moto moni, ezalaki mkola munene. Yangana yo tutamboli mbasi na biso makisiel na biso mama mayambu luesu Pélagie na kanisi pona ba communiquer na biso to suki wana na kongo na tata pe na pele limo Musantu. na kanisi le 25 na le 28 na tangaki ezaya janvier. On dit toujours côté na ba fête na biso ya sika le 25 janvier ezali date au tata on a depuis 2004 atika biso ezali 15 ans et vous allez un certain vendredi le 28 janvier ezali 30 ans ya 5 1989 tilelo yango église de l'Europe et mon avis que 15 ans à 30 ans photo pesa en plein na ndenge moko nini ya tomonaki les 3 toza na Belgique et sengameli biso nyonso toza na mboka ya Belgique pona ba communiquer na so to suki wana tika totonda na kombo na tata pe na mwana pe ni mosa totonda to suki ça. Merci jeune fille na biso o pa bimi lelo Maman Mayambu Lueso Pélagie, Nesengo Pino Biso to lakisi ye, alobaki biso pe to ozonga ndenge wana te. Moi eloko na muki asalaki to sa précédé, moi J malgré ça bébé, mais le lo kalingila kingana on ikate na kombo na tata pe na mwana pe na libo. Mosanto. Comme il a fait la souka bobo meseni. Muto syndicat sur la prière, en la prière la so. Oya lambela so ka pe biloko lelo. Oya kitoko tole ye kam ta syndicat so tika na côté les papa pasteur Henri tout on est là comme on a tapé la mort appelé ça tout on a pour ce qui ça après c'est bien Baisayele bakikotele soki musikumi bakulilimya yave efumu tunatamu bidimba twazila kidiloko yave
Baisraele bakikotele soki musikumi bakulelena yave efumu tunata mumidimba twadila kidelu kwa yave mutale kamonoketo kyavina kyameni kyatukuswa kwa tanto nyanza tataoza fina maumvika lulendo efumu tunata mumidimba twadila kidelu kwa yave mutale kamonoketo kyavinya kyameni kyatukuswa kwa tatu nyanza tataoza fina maumvika lulendo efumu tunata mumidimba twadila kidelu kwa yave Besi Europa bakikotele soki musikumi bakuleleni yave efumu tunata mumidimba twadila kidelu kwa yave Besi Europa bakikotele soki musikumi bakuleleni yave efumu tunata mumidimba twadila kidelu kwa yave lutale kamonoketo kyavinya kyameni kyatukuswa kwa tanto nyanza eyo wasilwa fina maumvika lulendo emfumu tunata mumidimba twadila kidelu kwa yave lutale kamonoketo kyavinya kyameni kyatukuswa kwa tanto nyanza tataoza fina maumvika lulendo emfumu tunata mumidimba twadila kidelu kwa yave betoko France twakikotele soki musikumi bakuleleni yave emfumu tunata mumidimba twadila kidelu kwa yave Besi Belgique bakikotele soki musikumi bakuleleni yave efumu tunata mumidimba twadila kidelu kwa yave Besi Suisse bakikotele soki musikumi bakuleleni yave efumu tunata mumidimba twadila kidelu kwa yave lutale kamonoketo kyavinya kyameni kyatukuswa kwa tanto nyanza tataoza fina maumvika lulendo efumu tunata mumidimba twadila kidelu kwa yave lutale kamonoketo kyavinya kyameni kyatukuswa kwa tanto nyanza tataona fina maumvika lulendo efumu tunata mumidimba twadila kidelu kwa yave Zami mpumu tulendo tata undo wasiwa ngitukulu Mulungu kwa kiasi tata tukutonde mumamonsono au tugangi mukilumukiki akifulukiki mujambu kilumukiki mkiana kyalumusi kalanga kyandongo ekya kinesi kansi kikibuno kena kyakizeya kamulutila mujambu mautugangi akifulukiki ya mwanza kama lendi pesa sana mkutuko etya mkutukosi kayinge umwese simubange fo huna munabeto weti sana munabeto yutuzoleko tutela matusala kisamukia mudido kuyisiri mukutusisike sa mukutuwenisa basi tuzaye vo jamu ndidi jena janglo mudele ngolo kene ndidi jena jangfalo Yave tukulombele tukuboke musasu mpezi andongo ikikanu kakibanda. Tuadisi
Talisa kalinge kaka una mati wake kama katibizi bana baba. Yala kalinge kaka wana yale wake katibizi bana baba. Kitala mukatebe. Tala situra kama kisinga kikindaka kumkileza. Situ jata na nzila za zila. Situ kutuka mosi mubivinga pietu. Munzila zisitu kwenda kukabina kala ke wosumbula. Ngetata ono wasilu wangetukulu tutekidila funtwala. Ututwalisa munzila zezonso. Situ jata mubima bileblo matue mesu bitwa saundu nga zibetu bango banza. Situ sabuka zimbambo zinzila mutela manga zinkose zingo. Kansi biobia bionso no bina pungwa munangolo munadendo mpesi ya lo. Tournez-vous féminine mon angenda me fongo tule. Tous ay vont ngé kwa luno. Ye una kutunungi sa mumvita za zonso. Mamonso nge una teki la pontuala et tuna yala be bionso. On se wena lefo, on se wena. Yala mumuskambo mukate beto. Tu alisa, tu saya, et tu santa ngenda me fongo tule mon akelika. Tu bana ba kuya monzana. Otu kulweri minsiku tutari kunange. Etu tamulweri masumumetu batatangena wanzamu kaninge kakolena mokatula yeulenda kutuvelisa yeulenda kutufuanisa basi tufuanakana bonso kuzenda ngezami kumkwe diga mkungwa kyando ngensi iyala mukate beto ngekibeni tekela mutwala ngekibeni twanisa musika mukate beto yala mukate musika mukate beto na temu bilinga sakumuna esambula mubisalu beto mumamoso ngeka katulomba katubokila ngeka katuteksamu tangu za moto kulwala kaninge wona mtwali wakelika katwadusangu bana ya vesika ya mayalo ya mafuta tumepisa lekla kufemini ngala tangu kidisa na nena kuleni kaninge katulomba kuna mtema na kusu ngeukala ngeukala me ngeuzinga ngofyangu sene makali mamonzo ngemono lumandu ya vipika mamange mayala sikla mukatibe solo ngena ngani mundi mukatibe efya longi yalla ngeyitwalisa mamonzo utugana na kusenskanga na kufunge monga kaninge kata una imwenu sikatufwili kubetu ngeuna imwili sikatufwili kubetu ngeuna mpefe kali uvevi langa mfile yonso mamonso wechimona ngeuchikanga kenga mini ngeushungikanga utulanga munzila asiba yaku kababwani msumukuni zilembo losonga zika mamange mayala bakuna basika mukatikibetu wabunatenda Tarabantu batatira batasosa nzambi ya kerika kwesi bamona yao nzila ya kerika batasosa batamona ko konsi betu tuveriki salu sisi kisalu kanene tutabaki sa mkoto ko bampangi bankaka batafwa bandadi mampile mpile makoti munsi tata oda biku tufila kenda utuvutula kibeli tata tukala bantu kabibulu ko kadi tata muntu yindulanga vutata oda tutayindula ko kidze mutula bauva kubampangi bankaka pasi batu kuikila nzambi ya kerika tutasambila yina tatu tufila kenda utufila kenda lumki ya humujaka tuisili mafuku mandala mudila kenda mazulu ya mulika mukati na mose mukati kifulu kyaki bampangi balendele mpe balendele ko tata onda bikutu basila betu babonsono lumki ya ulunge wisili jaka mukati na beto pasifo tulonga mamunge ulonga yena fondation ya kisalu kyako bika tata bayi yako tuwedi mambo momo tunati na yao bampangi mula yenge lufufa mukibele tulunga bampangi bonsunge tata onda huzule betu babonsono tukaya kima kimosi tulekela kumosi tufumuka kumosi tata onda katru majui la busengi tukala bambuta kelika muna mambo makopasi tulonga bandeki batafuisa mumalima meto tala jafi bampangi bantaka batukimitiala beseli tata pasi kubaseifo zambia kelika tutasambila bika tatu babansila betu tukili mbanza Belgium tupansila muna nkenda ko bantu batazinga mbanza France
sese ubabanzira mnalefa ku tata ola betu vute matondo kalizola kiaku ya luti kunene mukati na beto kitu na yao tutafanga kontwala ku vomani biko kansi tata ndio utasisa betu kinsiona ko utakuisa ntangu za zonso mukutu susu mna parce que tu vutu kwa sambla nzambia keka bika mkumba kuya zamko mutanga wa sono bika mkumba kuya sitso mantangu za zonso mukati na kifulba ya makuta kene tu vutu ya kama matondo tata ya tukivan to bika mazulu tambola matondo meto kadi tata yo tu basi lumkia uru mange matizulu malungile kadi tata mpofu za pefio kanga ko kansi lungalanga muna kons tukutondele muna konso motu kuiki kwa ni muna kereka bika tatu makeba pe wa bansla pasivo mamunge uveli lumkia uru ya kalamba mkula moyo mukat na beto tukalo kweti muna kampema kutondele yafe tu futuri matondo mu mamonso mo turangi ni tata ono wasilo wangi tukulo et tu vovele vo moyo wena yetu Mono kunda mene onso bakuna mama nkulusi pasi ya tambo la kwa lunongo la nzambi kansi kalenza yaliko kavena nzaile na kumbeti sako kunda mene lunongo la nzambi tuvuteli matondo kwa nzambi ukatukuru mimi mama moyo wena yetu yave lungu kya mtimaku kilungili kwa beto lika kyanyeka kwa beto kakisansu swani yekuko kyakala kya longo muzulu yeva ntoto tokotonda nyonso nzambe asaleli biso banda tobandaki ti tokomi na suka na kombo na tata mpe na mwana mpe mosantu totonda tosukisa kembo enzi tusukwana ituvana wampungu tulendo kembo enzi tusukwana ituvana wampungu tulendo fungu tulendo inani inzambi fungu tulendo inani inzambi nzambi nani ikya kwanza nzambi nani ikya kwanza nzambi nani ikya kwanza siku bila dibundu zitisa nzambi zitisa tumuza swadisa dibundu zitisa ile kila luyalu mukese tunaimbelanga onse tosi yakemuka onse tosi yakemuka mukese tunaimbelanga onse tosi yakemuka zinganga zizatelama mulonga nzaya osono onse tosi yatemuka onse tosi yatemuka mungeze tunaimbira onse tosi yatemuka milongi siyatelama mulonga nzaya osono onse tosi yatemuka milongi siyatelama mulonga nzaya osono onse tosi yatemuka onse tosi yatemuka onse tunaimbelanga onse tosi yatemuka onse tosi yatemuka onse tunaimbelanga onse tosi yatemuka zinganga zizatelama mulonga nzaya osono onse tosi
temuka. Onse tosi temuka. Ana ya embera. Onse tosi temuka. Ora
yangi muna mitima kaluka di ronga ko nzambi sikasala mubeno ha kiyadi tu esili tama soto fofo mubeno bankaka kiyadi bazole dira mama keli ka batalongira mubeno fondation di bundu lu jatra mwe misiku lu ta fofa muna siketi kabuna ko nzambi katatala jaka bambuta ko yatikita la bana mujamjanki zola kelika muna mitima beno bambuta mpamba mumpamba ita mwana mubeno mpamba bambuta pendant la prédication bana fofa ntangu yoyo lumingu luisa ya mambo meno kaka muna mitima kija Dieu voyait dans le cœur endurci. Vous avez bien accepté l'enseignement. Les grands, ils n'ont rien assimilé parce qu'ils ne sont pas là. Mais vous, Dieu a confiance à vous. Parce qu'en vous, il estime que cette église va aller en avant. Tout le temps de kalumoni wonga ko bonsi ba fofele mama nzabi kama viokanga ko malunga nanga balenda zola kaba zola ko si masalamba bonso nzabi wakanga mutia banzenza konso muntu kasadla nzambi wala kelka kaba kanga nzambi ko bakanga muntu kasika nzambi ko bazola balenda zola si malunga na muna konso muntu sikasadla nzambi muna kelka nzambi sika yika majani esika saka kisalo konso nzambi sika zola tout le temps de l'air lu futre yenge lu fufa mo ya nzambi pongo twendo mu kasika tlabeno lu simana mo moko bangi muna pasi lu lomba nzambi tala beto lu zola na muna kieli kaka kionso no muna mitima mieno ita mona beno muna kiese vongini ni mufulu kyaki ba wisesi ba profite ba vovele beto ba bonso kasi nkato konso bantu ye mambo mawo konso bantu ye mambo mawo volu zole mama nzambi lukanga beno ba bonso kimaki mosi lufu mko ku mosi luleka ku mosi nzambi sika yanga beno ba bonso no lumana kaka tata ona kilili mujambe beto kijambo ki muntu vovele mo beno buna tauza kaka tata ona kiesi mujambe muntu mosi kaka yina wisi mukifulu kila kilili muna kiesi yina hilo vuto matondo bika mpungu tu ndo kwa bika mabelo babonso no lu vuto yenge lu vufamu tala bunti Zola tukusenga Zola Adiwena Nzambi Zola katu Kamba mupango Adiwena Nzambi Mama mukama Tokosema Atozali Yenge kuzulu yenge église sila ki nango nzambe loko aza bolingo loko la bana babetekela bango tolo bazala bango assurance na bango pa ya tata wona lenda ekotika bango te po bango balobi na bango ke ezala ndeni ni bango assurance na bango bakotika tata onda te na bolingo na tata onda pa ndotika bango bazonga ndongo na te yango yebisa bango bokitsa ndoka motema boko dirige kaka na kombo na tata pe na mwana pe le limo mosantwe nzembo ba peso nga zinga ngasi do boko dirige boko sala mutu na mutu o tata onda cha kobanga no mutu